Mbote, bonjour na bino bato bozwi libaku ya kolanda biso na mokolo mwa lelo na Ezwi Ezwi. Ezwi Ezwi ezali bongo branche moko totya na chaîne ya Libération na Océan du Congo, epai oyo twaka bongo bakongomani, epai oyo tosasaka, topanzaka, epai oyo tobeyelaka moto papa le moloto ekita etumba misala nyonso ya baloki ya ye ekolo Congo, epai oyo tomobilizaka, toconscientisaka, tosensibilisaka, tosalaka éveil patriotique, epai oyo toanalizaka ensemble, epai oyo tolongolaka bongo bacongolais na bolema, epai oyo totiaka litono na nzete mpo ete tobenga yango malamu, epai oyo tosalaka bongo mosala ya Jean Baptiste, epai oyo toyaka bongo basinzili mpona kobetaka mbela koloba ete ntango ezali mabe, biso banso totelema mpo ete tolata molato mwa etumba, epai oyo totelema ferme, fidèle lokola bakuki mpona kozela liseko ya République démocratique du Congo, epai oyo tomokundolaka maloba ya nkoko na biso le laboureur oyo aloba na biso: "Bêchez, fouillez, ne laissez ni place que la main repasse." Ezwi Ezwi, la monte religieuse, Ezwi Ezwi mana na ngai na kunya dolanga na États-Unis d'Amérique. Ezwi Ezwi ekomela bongo équipe pour la tele États-Unis d'Amérique. Ezwi Ezwi ekomela le grand professeur Achul Mave na molongai na ye Mireille Mave. Ezwi Ezwi ekomela bongo yanga mokonzi na Angleterre. Ezwi Ezwi elanda bongo mama na Jolie na Suisse, elanda bongo Adolo, mama Dolo, mama Adolo yako na Suisse, elanda bongo mama Samuel Mabolongo toujours na Suisse, elanda bongo mwana mère de Brino na Autriche, elanda bongo la Chabienne na Aken na plus 49, elanda bongo Kilame Kane Konto Djende Talotake Tumba Bokila Lokondo Efampe Kato, elanda bongo moto mokowa bongo ya Océan de la presse congolaise, papa Michael na mama Célestine na France, elanda bongo papa Alfred na mama Clarisse na mboka lipasa na nga ino ya se ante live, la patrie ou la mort, nous vaincrons, elanda bongo mama Jolie Kiedi, mama Vava, bamama missionnaire na plus 32 na mboka ya mosakoli ya bikolo. Ah, ah, mwana mwasi ozoka apesi yo bisakwa, ah, yo moko vraiment okoyeba eloko esala te. Ah, mama na ngai mosakoli ya bikolo na Belgique na mboka ya ba mama missionnaire. Ezwi Ezwi ekomela bongo Anita Babe Ifoku yo moto. Ezwi Ezwi ekomela bakoko Lumumba. Ezwi Ezwi ekomela bongo Big Daniel Ngenda. Ezwi Ezwi ekomela bongo petit frère Zola, ekomela bongo vraiment le number one océan de la presse JKM na France, ekomela bongo Ngir La Roche Tamutunga, ekomela bongo bamama ya moto mojali, moto mojali, moto mozimami te, ekomela bongo mama Jawa, asalamu alaikum na bamisilima na ngai bisika oyo boali kobondela mpo na biso, ekomela bongo babundeli nyonso ye ekolo Congo, barésistance nyonso. Tokoloba makambo oyo ezoleka bongo na ville province ya Kinshasa, mo banews eyali ebele, surtout na nsima ya makambo ya Martin Fayulu Madidi na mwa milulu oyo esidi eyebaki na kosala, kasi etombaki na ndenge ya mabe, lolenge ya kotumba bapine, mwa biloko esalamaki, banguna balingaki koprofite nango. Yango tozolobela yango, mpe tokolobela badongolo miso oyo lelo tokomi komomona bango na kati ya République démocratique du Congo. Kasi yango nakotelaka likambo wana, video na okabu ya l'homme puissant ya bandeko ya Ensemble. C'est stupide pour un président de la République. Il a peur de perdre son poste. Et pourtant, un président de la République doit avoir peur à cause des dégradations du tissu social de ses citoyens. Le président de la République doit avoir peur à cause des dégradations des conditions de vie des Congolais. Malheureusement, il a peur de perdre son pouvoir. Nous savons que vous êtes en train de préparer l'opinion et par la suite déclarer le mandat d'arrêt à Salomon Kalonda. Nous le savons très bien que tout ce que vous êtes en train de fabriquer, c'est contre Moïse Katumbi Chapwe. Vos conseillers sont en train de vous pousser à l'erreur parce qu'ils ont compris votre incompétence. Et la diplomatie observe avec attention tous ces forfaits. Mais aussi, laissez-moi vous rappeler, la Belgique n'a pas perdu de vie, que vous avez humilié son enseignement pour avoir coopéré un diplôme qui n'existe pas dans l'enseignement belge. Mais aussi, la Belgique sait très bien votre patrimoine avant votre nomination et votre patrimoine actuel, un patrimoine acquis illicitement, un patrimoine acquis avec la fraude, un patrimoine acquis avec la corruption. La Belgique ne va pas se te laisser faire, M. Félix. Mais encore une fois de plus, nous le savons très bien que tout ce que vous êtes en train de fabriquer, c'est contre Moïse Katumbi Chapwe. Na banzela bauti kotala video ya moko ya moto ya Ensemble. Avant nakoba nano na likambo yango mpo toloba oyo ezoleka na mboka, parce que na na minute ebele te, naye na répondre ndeko na ngai na commentaire okomela ye nga. Bandeko na ngai, pourquoi boza na langage si facile to maboko na bino eza si facile na kokoma babêtises? Trop, c'est trop. Bandeko na ngai, Comment bokozala ata na respect ata moke te na bandeko na bino baoyo baobunda komba? Comment bokofinga bandeko baomona mpasi na kati ya République démocratique du Congo, oyo baza na kati ya capitale, baza koaffronter réalité ezoleka epai ya Félix ya bamaloko? Boomona nde Félix akotisa bato baprison. Bomoni ndeni bajournaliste misusu bakomi ba aner, bakomi bakolabo mpona koteka bandeko na bango. Vous croyez que biso baopropose biso bambongo te? Vous vous croyez que bande tozalaka, totambolaka te, mibala bien te na baministère wana balingaka mpe biso ke tokokela olia mbongo? Comment okozwa si na langage facile ya okoti na mpe na commentaire oyebi nanga Océan collabo ya Union sacrée? Pete, tu es malade. Pete ya mama na yo, ya tata na yo, tu es malade. Soki oza mwasi to mobali, comment okozwa na langage facile ya kofinga ndeko na yo? Ndeko na nga, soki ozalaki pembe na nga, bolingo omona nga ndeni nasofaka. Nayebi te liboma, nayebi te malade, nayebi te eloko nini ekosolola motu. Bobandaki na mwasi ya Muzitu, Muzitu apesi nga mbongo, mais heure nayaki koyebisa na bino ke Félix, Nzambe aboyi ye, oyebi kombela bato bofiyanga ti mwana nga akufanga na kima. Boyebi ndenge bokimisa nga na Congo ti mwana nga akekufa na Ngaliema Center, babeta etonga ya mabe. Na arrivé ya Bemba, qu'est-ce que j'avais dit? Boyebi ndenge babetanga lacrymogène. Mais comment ntango ozokota, est ce que kobenga Félix président eza crime? Biso toovanda awa na champ de bataille, toala bandeko na biso baa na baprison te, bakondana bango ba 10 ans, bakala na bango bakufa, bana ye batie kosenga na foyer. Dernièrement mama benga, alobi ndeko akala na obenga ye ele mwasi bo basunga nga na Suisse, abi problème nini ezoleka kuna. Vous bokomisi biso lokola banyama. Soki oza na yo wapi na sentiment na yo kaka moko, okoti na yo na maboko na yo kwatu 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 kwatu. Ndeko nokuta répondre, alobi non, reprocher, c'est pas du tout mauvais, mais kofinga te. Comment kozala langage facile ya kofinga? Yo moto ofanda na mboka, okoka te koya na mboka na yo te. Malade yo. Obundisa Félix, olongo ye na kiti na ye. Yo okobundisa Félix? Yo oza na pema, yo ozolia mbongo kuna, bazala kopesa bino badiaspora, bakaboli pwani mpo Félix akaboli bino na mbongo te. Yo koya awa osala, osala faso biso toosala. Yo oyebi combien de boloko biso tokoti? Oyebi ndenge babebisanga nzoto na nga? Yo perdre nani na komba na yo? Et puis oza na langage facile, obeyanga pite. Tu es malade, liboma na mutu na yo. Pita mama na tata na yo na bana na yo. Comment bokozala langage facile ya kofinga bandeko na bino? Boboko okumisaka te te. Mama ele na ye amoni nga leli lobi na Njili na 23 heures, abi mama Oseyana alobaka soki toala basi 10, combien kobonga? Combien de politiciens baodéseste? Combien de politiciens baolia bambongo? Combien de politiciens ba bakolabo? Combien bino baokuta baovivre mieux que biso? Vous êtes des collabos. Tu prends ton temps tout bonnement, tu m'insultes. Tu es malade. Ndeko na nga, soki tozalaki na place moko, je voulais te montrer qui je suis. Attention, il faut pas blaguer avec tout le monde. Tu dois prendre ton temps pour m'insulter. Tu es malade. Nga na mama ya bana na ngai, nazali koko ya bakoko na nga. Tu peux pas m'insulter si facile. Yo yebi mbongo combien elanga na makolo? Oyebi combien bato basollicita nga na courage na nga na komba nango, bango baza nango te? Oyebi combien de partis politiques oyo baza lié na Félix bazoya kobenga nga? Mais je n'ai pas ce temps là. Soki ngai na ye a mpo nabundela, bundelaka mboka, nabundelaka individu te. Ntango nayebisa bino makambo ya Félix, il est le diable, l'incarnation de diable, nga na ndimanga, n'est-ce pas? Je vais perdu ma fille mpona kolobela bino profession oyo te mpa ya Nzambe. Est ce que toi, tu avais accepté ça? Mais sikoyo eza kaka bino, soki tolobi likambo eza mabe. Lelo bauti kotuna bana na baclasse, batuni bango: qui est le président actuel de la République démocratique du Congo? Yebisanga, barépondre tata na yo, mwana na yo. Ata batuni bino na France kuna, so basala examen, batuni bino: qui est le président actuel de la République démocratique du Congo? Bokoma nani? Boyebisanga, bana bino na bakaye bakokoma nani? N'est-ce pas bakoma Félix? C'est pas lui le président actuel de la République démocratique du Congo? Mais qu'est-ce que vous voulez? Tobenge sikoyo nani? Soki oza na makasi, kita awa, oyaka kobundisa Félix. Félix avandi wana epa na ye, azosakala na bavoyage, azokende, azozonga, ayaka mpe Europe kuna. Mais na mwa biso toosala face na ye. Soki nao Félix alobela biso, baloko ekotonda, parce que amoni biloko ni biso toosalela, biso toobikisa te. Yo ozobundeli Kongo yo, mais comment c'est langage facile boye? Émission nasalaka eza ya Kinshasa. Ana Kinshasa na bando fingaka Félix ntongo, midi, poko. Soki ake boloko, yo kobikisa bana nanga bango bake boloko liboso, bakondele bango ba 10 ans, baleki bulo mpe bango wana nana okelo rendre bango visite. Yo kosi bango deya combien? Bango bakondele bango ba 10 ans. Misu mpe bauti kokanga bango sikoyo baleve bango. Yo osali combien? Mwana Christian oyo yo na makolo azotambola babeki sikoyo. Yo opesi ye combien mpo elongola ba c'est celui Cédric. Ah, douleur sikoyo azosalela makolo wana yo opesi ye combien? Comment bolingi botraite bandeko na bino lokola balâche? Kosala combat na Félix eza facile te, hein? Kotelema koze koloba bonde biso tolobaka eza facile te, soki place nga nalalaka. Aujourd'hui tokoma kokima ata ombre na biso moko. Oza na temps ya koleka na nzela te. Oza na temps ya kobima te. Oza esika moko okangama okovanda wana coffret oyo elobaki bandeko na nga. Mvula ebeta moi nini oza na temps kutu te akende kose promener osala vie no normale. Parce que oza kobanga soki olekani bakokanga bakosala mabe. Yo moni Félix aobikisa bato mpo na pouvoir na ye. Bolandi ndeko wana ya ensemble te. Bino awa Moïse Katumbi apasola charte Lamuka. Moïse Katumbi akimi biso tokota na union sacrée. Toboyi tolobi tokosanga na Moïse Katumbi te. Bino bokoma kobenga Moïse Katumbi président. Lelo nde bolo boboya ye. Matata Mponyo ayibi mbongo ya Bukanga Lonzo, aplagia ba 20 000, aplagia ba 10 000, aplagia ba 5 000. Matata Mponyo akomisi 20 000 difficile mpo changer yango. Vone ba changer au dollar ke ba changer au franc congolais ya 20 000. 5 000 ekoma kutu lokola bokilo. Etango tolobaki ke tokozala Matata Mponyo te, baza bato mabe. Nana ndima ye biso. Aujourd'hui yango débat. Tango nalobaki makambo ya Sao Lisanga, Sao Lisanga c'est mon père, c'est mon frère. Mais je vis politique ya Sao Lisanga eza ya mutu tokotambola na ye te. Nga ndenge naza awa. Sao Lisanga nakoki kosoutenir banda lelo ti lobi na tongo, c'est mon frère. Mais nga soutenaka ye te. Nasepela na ye te ntango namoni na président lilobi oyo aye kaka koluka miel mpo akobima na ye. Sikoyo nani azoyemba nzembo ke bato ya ECD baboyi Martin Fayulu Madidi, yango babimisi trouble batumba ye bapne. N'est-ce pas Sao Lisanga oyo ayaki nani abimisi ye makambo ya 150 000? N'est-ce pas Sao Lisanga? Ntango tolobaka ese boyokelaka biso. Et puis d'emblée kaka bongo ndeko no oyo azobunda na bitumba, oyo azondima basacrifice moko akondima te, oyo ntango mosusu na temps mpe moko boye aboma mpenza énergie nyonso ya kibomoto, amisterolize mpo azala kaka ndenge aza awa. Yo oloba na nga ke oh imbécile Pete, tu es malade. Pete ya tata na yo, ya mama na yo, ya bakoko no, ya famille na yo mobimba. Mwasi to mobali ndeko okoma ye message wana, attention, nazoyebisa bino, tokopermettre lisusu bato bofingaka biso te, tokopermettre yango te, parce que vous les Congolais bolobaka trop, bosalaka eloko te, bozolinga bato bakufa mposi babele bosepela bafamille na bango eza na. Moi, je suis l'unique seule fille de ma famille, je suis orpheline de père et de mère, je me bats pour ma nation, je me bats pas pour les individus. Donc tu n'as pas le droit à m'insulter sans cause. Tu es malade, mafia mama yako, filo da puta oyo liboma. Comment vous osez kosakana bato si facile? Boyebi makambo biso toza koempire na kati ya bato, baoya botuna bango Kongo ndenge ezali. Soki omoni mutu na kati ya Kongo akuti ye bien, faut kumisa Nzambe. Kongo déjà souffre, eloko moko ezoleka te. Tozoyebisa bino ke Félix était l'assassin, Félix akoki kozala mutu te. Vous, vous ne voulez pas. Alors nga awa nami exposé mpo nasala yo plaisir. Yo loba na nga, je n'ai pas le droit ya kobenga Félix président. Je suis le président de la République démocratique du Congo. Ebembelo nyama ntango tolobi, tala kebala kabila nono laisse, tala oyo oyebi ndenge osala émission oko naza monte na ndenge osakala te. Ah, bon examen d'état baosala so batuni bango qui est le président de la, ah, le président actuel de la République démocratique du Congo, barépondre nini? Comment vous voulez falsifier histoire boye sans cause et puis vous m'insultez? Toi, tu me connais pas. Comment la kosepelaka na bainsulte bongo ozongelaka nga? Donc tout ce que je fais, je fais en vain. Bino bandeko na nga bakopesa nga ta merci te. Comment vous êtes des ingrats comme ça? Aujourd'hui, Matata Mponyo lobi asalaki nini? Conférence de presse, qu'est-ce qu'il a dit? Makambo Fayulu alobi etali ye te, etali ye te. Comment Congo yango tokomema yango bongo? Abi makambo oyo Fayulu alobi, ça langage que Fayulu. Moi, je serai candidat président de la République. Mais aujourd'hui, Martin Fayulu Madidi a boycotté les élections. Si aboyaki kosangana ba Martin, ba Matata Mponyo. Mais aujourd'hui, tokokoma na babiloko, il pouvait aller seul. Maintenant, Matata Mponyo, Moïse Katumbi, Delly Sesanga, oyo touti kozala bainformation sûre, Delly Sesanga sera la candidat de Kabila. Il est le candidat de Kabila. C'est Kabila qui soutient Delly Sesanga. Sikoyo boyebisa biso, ntango biso tolobaki bato wana bakota te na carré na biso, où est le mal? Arrêtons de dire de n'importe quoi. Appeler Félix président, c'est pas un crime. Il est président. Soki tosala élection mpo tolongola ye, s'il n'était pas président, azo voyager, azokenda compte ya banani, azokende kosigne bacompte na EAC. Tata na moto asignaka yango. Félix azokende konyokola biso awa, batroupes étrangères bazoya koyiba mbongo. Tata na moto aosigne mpo na Congo, c'est pas lui qui signe, il est le président. Ndeko na nga, tala, bozaka bongo te, kosala si eloko osali te. Et puis ntango bofinga biso mpo bomaskaka bakombola bino, banimero na bino oya liboma na mutunu. Tala nga mpena bien nde naza boye. Yo kofinga nga mpena, tokuteli bafasi, yo ofinga nga, ozwa mpena courage ya kofinga nga, ofinga nga na mega ofele to na nini na temps mpenza oyo ozozwa mpo ofinga nga. Tu es malade. Comment les Congolais bokoza baingrats boye? Notre pays, rien ne va. Tozoyebisa bino, politique ya Congo eza mabe. Peuple nde moto azosouffrir. On libère pas un peuple. Toza koconscientiser bino, kosensibiliser bino, tozoloba na bino. Alors appeler Félix président, c'est un crime? Bino bato bolia mbongo Félix, bato bauti poto ebele, bauti poto ebele boye awa, bajouisseur oyo baza, eza bana poto te. Biso toyebaki ke boza na longueur d'avance. Personne va accepter Félix na médiocrité oyo baosala biso na Congo. Mais ka bino baotindela bino ba 100 000, lelo kutu ka bamusiciens badivise bino. Il y a des diaspora qui dit que Ferre doit jouer, Fally doit jouer, hein? Bokaboli déjà, bitumba kobimela bino kuna encore. Fally doit jouer parce qu'il y a des diaspora qui soutient Fally. Mais biso awa, so tolobi toboya likambo, tokoboya. Nga boya 100 000 elandanga na makolo, nakenda na mema bato ya UDPS ya kiseswa. Toi, tu n'auras pas faire ça. Nga baobenga mpo naza candidat député de la député de la député national, soki député na bino, soki nini, mais je refuse. Na biso bango, baambition nanga eza ya okoma député te. Bobanga mpe bato, borespecte bato. Nous sommes pas là mpo tondimaka ke bacocherie ya bato te. Mana na nga, soki tolobi ke garde, soki nini yango bolingi boloba na nga wana, c'est pas la peine. Hein? Il faut aussi on répond les gens, parce que quand on répond pas, tu deviens aussi lâche. Les Congolais, ceux qu'on répondre, ils étaient en finga yo, et ça pas déjà tu répondre imbécile, ce sont les blancs, hein, qui connaissent ça. Mais les Congolais sont finga finga eh. Ce qu'on a dit, et puis on a monga basankus. Hein? Ce qu'on finga nyango na ngana finga mama na tata na tata na moko koko na ya yo moko. Et puis na bota na Bazaïre, donc on a deux villages où les aka batamitu. Ya milimo na ba guerrier. Toi, tu peux pas blaguer avec moi. Moi, je me bats pour ma nation. Naobundela mboka na nga, peu importe bainsulte. Nakondima Rwanda finga nga ke na alage, mais nakondima te ndeko na nga Kongola finga nga ke nga na apite. Nakondima te ndeko na nga Kongola bandoloba na nga babiloko bofinga nga awa ebele te. Mais aujourd'hui, qui a raison entre nga na bino aujourd'hui? Président boni place botindiki ye aboycotter l'élection. Pourquoi? Parce qu'amoni que je suis maintenant entre marteau la clou. Je ne pouvais pas aller comme ça oyo nakoboma peuple na nga, una reculer. Mais quand moi je disais en avance, président kosangana na bango te, baza bato bango nyonso baa na nationalité douteuse, eza yo nde moto ya propre. Président koyoka bango te, vomi encore mozitu ke bango. Bino bolobaki nini? Bino nyonso bokomi kolela ti oyo bakarte na biso tozwaki, oyo biso tokozwa bacandidat bientôt. Bato ebele mpe bakoki baprésident parce que baza na posa pouvoir. Elobi bokoloba nini? Bobanda kobundela Kongo ya solo. Pourquoi kaka maloba na ye ekoloba ke na okende élection te, bino ti bokomi panique? Si vraiment bozalaki bato ya solo, bobundela ye Congo, nde alobaki yango, bravo, parce que vaut mieux reculer, vaut mieux kuta asala te, abima bongo ke akende échoué. Parce que soki asala, kopesa Félix, soki bokei, Félix ala deuxième mandat. Bon, soki mpe boboyi, nga natunaka wele likambo oyo te na nouvelle ela natuni nga bi awa toosala makambo neti tootala te, nakokoma place moko boye, Nzambe na nga akokumisama. Welo, soki lelo makambo ebebi, okoloba na nga nini? Abi nakoyeba eloko ya korépondre oyo te. Aujourd'hui tokomi entre marteau na clou. Soki tokei te, toéchoué. Soki tokei, Félix atikali ye moko candidat unique. Sikoyo evonde bokende ou tobunda, oyo etikali eza soulèvement populaire. Nga asalaka baémission ya Teva Congo, nafinga Félix mpo yo sepela, bakotisanga na boloko. Est-ce moi, j'ai le droit koinsulte Félix? Insulte, bakokanga nga. Yoyebi te ke outrage au chef de l'État ya 20 ans prison? Nga na kritikaka, nakocritiquer parce que pouvoir en place ezosala eloko te. Pouvoir en place eza pouvoir ya Nzambe te, eza pouvoir ya mabe. M'appeler Félix président, c'est pas un crime, il est président de la République démocratique. Si on fait les élections aujourd'hui, mpo na nini Félix azwi Cour constitutionnelle, azwi biloko nyonso, azwi biloko nyonso, anome, anome awa, tobande kokende baréforme, tozwi yango te. Mpo na nini? Mpo Félix alobi akosala eloko moko te. Sikoyo yo yaka kolongola Félix mpo tondima o. Ndeko na nga, bosalaka biloko bosala te, c'est anormal, hein? Biso tosouffrir nde toyali awa. Omona kayeke bandeko na balamuki na ntongo, baa na eloko ya kolia te. Omona kaka bandeko mosusu nde baolala, ondima te. Congolais oyo aza na mbongo ebele, minerai, biloko ebele, momona bacongolais mosusu baobombana mpo na héritage. Nga na famille, bacamarade nanga bakufi neuf, baowelaka ndako tata atiki na bayaya ya 70 ans, s'il vous plaît, baowela héritage. Vous trouvez ça normal? Na mboka eza na richesse, mwana 80 ans akokosomba ndako te. Mpo na nini mosala ezali te? Félix ayeba ye biloko wana quand il est venu, mais il est le garant de la nation. Baotoyambe awa na qualité nini? Ya mwana no ya mosala, ya qualité ya mwana no to ya yo? Bayambi na qualité ya président de la République démocratique du Congo. On parle du Congo. Ntango bauti ofingi ala bamalien oyo, malien oyo acritiquer ye, alobi koma biso tokokota likambo ya Congo soki ota président ye moko azokiti. Babenge nani? Balobi osili ota président ya Congo, ye moko azokipe ta oke bafete, azovoyage. Ntango bazobrûler na mboka na ye, ntango bazobenga ye président, ntango baosala baémission, bazoloba président ya Congo. Alors na ntango na yo, il faut réfléchir. Na ntango na yo, il faut encourager biso bato tobundaka na terrain. Na ntango na efo kaka ke maloba mwana mwasi alobaka na chaîne ya Libération, alobaka na biso nini? Na éveillaka conscience liboso, parce que naza na longueur d'avance. Nakɔtaka bisika oyo okokɔta te. Président Eli alobaka eloko moko, alobi: "Mama Océan, ndenge oyo ozala na boye, ngana okoka koloba lokola yo te. Yo oza monoko na nga. Makambo ngai nazalaka nango apartir wana, bato bamona mabe, bamonaka lokola président Eli apesenga mbongo, parce que alobaka yango na les yeux de tout le monde, parce que ayebaki mwana mwasi soki akeye, azoloba pene na ngai, eloko ekosimba bokasa. Lelo makambo nyonso nalobi, eloko nini nazwi te? Tosuki wapi? Tosuki bato ebele banyongi. Soki bakozala bahypocrite, bakopesa mbote, mais beaucoup de gens balingi na bango te. Babi fo bakende baélection. Ozomona eloko ebomaka biso. Alors sikoyo yanga nini? Yanga sikoyo nini? J'ai appelé Félix, il est le président. E soki olingi na balobenge na nkolo, balobenga ye mpona apesa so mpasi na motema. Il n'est pas mon président, mais néanmoins il est président de la République démocratique du Congo. Tozosala élection mpo tolongola ye. Tozoluka meilleur. Maintenant, si Martin Fayulu Madidi n'ira pas aux élections, qui va de nana olongola nani? Félix. Tobunda. Ntango tobundaka, yo otindaka combien? Soki kolongola Félix, me tolongolaki ekala, parce que jour papa Ngbanda abenganga, ayebisi nga: "Ma fille, totravaille." Nga bato bandimanga ta mosusu mingi ya bato apareko na ntango nayeka koloba makambo wana. C'est papa Ngbanda moto abenganga mpe asoname, abenganga: "Océan, biloko ozoloba eza Nzambe." Me nani afinganga te? Nga mwana nga mobali bayaka kokata batesticule kaka nazoloba makambo ya Félix. Alors bolingi na subir babiloko na ti wapi? Na bando subir yango ti wapi? Soki lelo oseyaki boloko, lika beti combien de temps? Tokasaki lika kobima avant, mais bandeko ya Félix na ya Kabila babima. Lik Mulompo azopurger la prison. Botika kokosa bana bato ko. Qu'est-ce que vous voulez? Tobunda etumba ya bosolo. Arrêtons imbécilité. Kofinga baninga eza arme balashe. Alo nga mpe na kokota na politique na bino wana. Biso toosenga mbongo awa mpo bana babima na balabala, basala bamarche, parce que bana bakosala bamarche bazali, bana baza na stratégie bazali. Mais quand olingi te, ne m'insultez pas. Il est le président de la République démocratique du Congo, c'est pas un péché. Mais tozoloba nde toboyi système wana. Moi, j'ai pas un problème avec Félix. Nga asala Félix campagne ya 1 dollar. Nga naza presse asuka oyo Félix etambola nango. Kabuya, tokenda na Félix wapi? Na matanga papa Bula, na foire. Ngai presse oyo na banda otambola na ye. Mais quand namoni kasali makambo kitoko te, je dis non. Na ozala moyibi te. C'est pas féliciter, ça, c'est pas féliciter. On est des Congolais, luttons pour notre beau pays. Attention à koimputer bato baresponsabilité baza nango te. Attention à kofinga bato, surtout moi. N'osez même pas de m'insulter. Là, je ne permets pas. Là, non, les insultes, non, parce que moi, j'insulte personne. Nga naza poli, mais soki olingo blague na nga na relation ke naza équatorienne, tu peux pas blaguer. Tu es malade, ta tête ne fonctionne pas. Toi, tu veux m'insulter? Pite pite, mamano ya tata na yo. Kabuya na suksi. Ah, vraiment, que Dieu nous bénisse.